Voilà, chers amis internautes de VRTV World, de votre chaîne de vérité. Biso tozalaka wana pona koluba. Makambo eza solo na prometteur bino déjà émission na biso ezo kipete. Donc tokuta na homme de Dieu, toko solo la toko partager na bino bato bolanda biso de partout, bo comprendre un peu lilo balanzambe ne ezalaka. Et aujourd'hui na yambeli bino invité nanga homme de Dieu, c'est lui qu'on appelle les prophètes, Nabi. Donc, Nayende Tobeta vraiment ma solo. Avant d'abord, on a présenté Bino, invité Nangala. J'ai dit un grand merci à Motonan Zambé, les prophètes Adolfo. Donc, là où il est depuis Montréal. Un grand merci à mon équipe technique ainsi qu'à Viron Zambé, autrement appelé. L'artiste a plusieurs styles. Donc, mon invité déjà, il est là, il est prêt. Bonjour, papa. Et bonjour, maman Grâce. Un mot d'abord, on a Nzambe au la biso. Nzambe a pas moi la bande nyonso ba se disposer pour la biso. Et eza moko ya ba chaîne oyo ezolo ba penza vérité. Et pe biso tozo sepela na musala oyo yo na équipe mba bozo sala. Vraiment Nzamba pas moi la bino pe bandeko bozo landa biso bo continuer ko landa les sous chaîne oyo. Parce que édification ba âme na bino ezana kata chaîne oyo. Amen, mon seul Nanzambe. Na bosani déjà ko yebisa bino sujet na biso ya lelo. Donc maman likambo ya lelo tozo lo sur les liens familiales. Donc avec l'homme de Dieu ndi a ko expliquer biso eloko nini esalaka ekita na ba bota mi ba bazo bota na famille. Donc tozo comprendre ngo tout à l'heure na l'homme de Dieu. Papa na biso to fongola masolo na biso. Tobeta masolo ya balien et bandana ndenge nini balien familial wana. Merci maman Grâce, juste eloko na rolo baezali avant toutefois na banda décortiquer ango peut répondre aussi on peut prier. Oui, problème était Seigneur, je laisse entre tes saintes mains de la gloire. Conduit par ton Esprit Saint. Tika message oyo ezala pona ko édifier, ko consoler pe ko orienter peuple yo ba se disposer na minute so pona Olanda biso. Zala Nzambe o pe sa solution na ba problème pe na mitema batu. Et nyonso ya mabeza musika na kombo ya Yesu Kristo. Amen. Amen papa na bosane loko moko il faut se présenter na église place au bimela tombe sous parole o eko toucher motema moko o linga sangala na yo faut ko yebisa bango un peu là où salaka là où tamusaka. Merci maman Grâce, comme on a un prophète Nabi. Na linga penza te ba benga prophète na linga ba benga Nabi. Parce que Nabi est en hébreu et l'igno le bas prophète. Donc so benga prophète Nabi a le sali prophète. Donc prophète en fait. Et comme on a Nabi ordonne kusenda. Et autrement dit bande ko mususu ba surnommant nga liswa nzambe. Liswa nzambe eza juste pour na musala parce que domaine où toza nango voyant ces domaines où nzambe vraiment apesa biso. Yango ba mingi liswa nzambe. Église eza na commune ya Bumbu. Toi, on a l'église mi-balé. Ils ont la commune à Bumbu. Na Longweni numéro 67. Et l'église Mususu. Ils ont juste na Maringa. Et la commune à Kasavubu. Maringa na Ngambo à Christ Roi. Et numéro 12. Donc, toujours est vrai. Ok, merci beaucoup, papa. Yebisa biso nanu comment les familiales les bandes kanavi ya bato. Merci, maman Grâce. En fait, il y a les bosso. Lien d'abord nini. Lien est loko yo ezo kanga via mutu. Captif. Peut autrement dit esclave. Et pour la esclave, il y a diable. De première génération jusqu'à la 4e génération. Lien et bandara comment appelle lien utaka wapi. Tobotami na kata ba famille o toya okutango. Bisote ba to banda ba famille yango tobotami. Toyo kuta déjà ba famille na biso ezala bakoko na biso bazala ba centre na biso bazala. Et en fait na kata ba famille na biso ezaka na ba réalité spirituelle ou elekaka parce qu'on est des bantous, il y a des réalités spirituelles ou elekaka na kata ba famille na biso. Or on remarque na kata ba famille na biso il y a ce qu'on appelle la sorcellerie qui règne. Eza la sorcellerie ne erenyaka mingi. Ce qu'on a kata sorcellerie bimi na kata 5 classes à magie. Et tant que bima na kata magie traditionnelle
Et bien, il y a combien de 5 sortes à magie plutôt? On a 5 classes à magie et sorcellerie et obimanaka ta magie traditionnelle. Oyo et zo dépend de la traduction na biso état ke ba africain. Nde sorcellerie ezaka na erreur moko po ezaka na buzo ba trop parce que na linga ngote. Po ezaka na buzo ba trop et pe souci na biso ezalaka ko aider batu pour que baza la délivrer. Na kata sorcellerie il y a des réalités, il y a des alliances, ba liens. Oh lelo to benga mais to lo bela ba lien te so to lo beli alliance na retourne te. C'est-à-dire ezalaka batu nde ba yokanaka. Ezalaka la ngana mama grâce to yokani. To sala likambo moko soit to yokani to banda kolia na rabana. Autant to yokani non ndengwana ezalaka to sali alliance parce que sont des accords o ngana yo to signer to yokani. Or na kati ya ba accord ezalaka na ba accord o muto ako signer mais ezalaka na ba accord o muto ako signer verbalement. Donc à partir ya maloba yango na yebisa ka bala nzambe il faut faire très attention na maloba na biso. Maloba musuto lo barango par ignorance mais lobby est comme la biso problème. Parce que yo loba qui est si les kei mais ba demo ya l'air ba récupérer maloba no ba komi ko travailler yango et luke lo ba problème lobby na vie. To ko yo kana to sali ba accord biso mi balé que to bando boma batu yo bando pesa batu na famille no ngape na ndo pesa et yo sala ke ngara bandi ko pesa yo na no pesité lokola ngai si na pesa ki yo na no pesité je suis obligé à ko banda ko réclamer batu na kata famille no parce que yo polia oyangai eza alliance siko batu ba koma na kata lien pourquoi tango yo zali souté au kufi siko bato batikali ba komi réclamer na kati ya lien ya liwa oyo bango mo ba yebi mutuna makolote donc biso soit bandoki ba komo luka kolia bana na bango kolia mibali kolia batu na kata famille mais ba kolo ba plutôt bato bazolia bango mo ba yebite pourquoi bazolia biso nsoka il y a des gens qui ont fait des alliances o ba sala ba retourne na bango lelo bango ba komi kozala victime ya makambo batu musu basala bisika lien outi yangwana donc ezaka kora batu mibale o ba salaka pour que et babanda kolia batu soit ko kanga ba chance ya batu et soit ko komisa mutu to mususu moi si abutu to mobali abutu ata ya kufilelo et ko batu mutu atikali akomi ko réclamer bango parce que bazaki na ba kor basidiaki donc c'est un peu ça pour na dikambalia. Merci beaucoup papa nayo ke utiko beta lisolo ya 5 classes ya sorcellerie na bité so que okoki ko expliquer bana nzambe o bola na biso ba comprendre 5 sortes ya sorcellerie en désala. Merci maman na utiolo ba likambo ya 5 classes ya magie. Na magie plutôt. Et toza na ba classe 5 ya magie. Na ba classe 5 to na magie noire, to na magie blanc, to na magie rouge et to na magie vert aussi. Né 5e classe, toi, la magie traditionnelle. La magie traditionnelle, c'est là où il y a la sorcellerie. Donc, ici, la sorcellerie, alors, on a 5 classes à magie. Et magie, ils sont plus bas, peut minimiser, ils ont magie traditionnelle. Donc, il y a un magicien qui est Ndoki. Ndoki, mais magicien lié. Au monde Ndoki, balé pas nganga, balé pas mutu maïkari, balé pas mutu. Il y a Rose Croix, balé. Donc, parce que magie traditionnelle les a classe de plus bas parmi ma classe sur la magie. Donc yango kibondoki o e renia siko na ba famille na biso. Yango wana mais za kana ngo classe moko ya C. Or biso roi to kana Yesu toza au dessus ya ba magie nyonso 5. Donc c'est que ndoki akolia mwana nzambe te. Ndoki ako kanga pe mwana nzambe te. Ce que pour kangote, il faut comprendre. Problème est un problème maman grâce à prendre ma prise de conscience. Délivrance c'est ce qui muto habité gaza lié à cause de la paix délivrance te muto ke na hôpital ka so comprendre gazo be siko yo eloko moko ya mabeza kanini diable posane ya kanini akanga conscience ya bana nzambe ba comprendre te gaza lié au monde autre avec ce moment difficile makamba mabezo la na vie na mais aoko ka comprendre te que vie na nga vraiment na problème aoko comprendre te bande ko nyonso ba kufa ba misuma ba les kufa mais yé a continuer ka ko sala loyenge makamu nyonso ça ko rendre comme dit que famille na ngezo ke na problème on mutu ako kata lien te so ki a eu prise de conscience te yango moni diable akanga mingi conscience ya batu yango moni kindoki lelo comme alko eloko makasi na mokili na biso silitu na biso babantu ngasi na mona mutu noko na bango uti
Kasai ya ye. Le roi bayebi aza grande qui a osakanate ndako mobimba bakanga bisaka. Mutra mutaluki place ok vanda basundola ndako epanoko. Pona nini noko aza ndoki ya sakanate ali arabato. Nzoka muto aza kati na biso. Aza makasi koleka bandoki obiso bangaka. Yango Paul azolo si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Or ce qui Christ azo bika katikati nanga, c'est que au nom de Jésus, tous genoux fléchissent et toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur. C'est que toi on a droit à banga mandokité. Yango domaine de délivrance n'a blessé de guerre. N'a blessé de guerre pour na kutani na sorte ya bandoki ya bandenge na ndenge. Ba ope ba yaka ngoyambola ba ya. Donc j'ai un peu de l'expérience ya makambo na te ya rabatu. Donc c'est un peu ça. Koloba boye papa na ngai Nambe Nabi plutôt. Comment on a qu'il y a deux familles ici à Kinshasa, Baba la Kapenza fait munene batu baye et ensuite bazan le pont na mon famille bangonyo so ba se retrouver à Kawana. Mona mama kulutu abala kakei, mona mama kulutu abala kakei, mona mama leki et ensuite bayo suka Kawana. Na ebite nino koki ko expliquer bango po babi mananjira wana. Merci Maman Grâce. D'abord, merci na sepel no makasi po yo autour na bien. Vraiment merci pour na. D'abord marambo na zwe bisabatu eza maramunga mo na za victime nango. Po na bimi na famille eza na bitumba makasi ya osakanate. Na bimi na famille eza na ba réalité ya kibondoki makasi ya osakanate. Question posée na réponse nango mais na pe sa réponse o ekanga mina réalité famille na ngai. Nga botami na famille oyo koko na biso kota bo mama azaki cadre national na ba époque wana et yaki osala ke basangisa kindoki na koko na biso ya mwasi donc abali mwasi mais basangisi ne kindoki donc basangisi kindoki ba bota bana tabandi obota bana asomba lupango moko ya munene mais na kata lupango wana atonga ndako ya munene eza na 6 chambres donc nombre ya bano ya boti atongela mwana na chambre na ye na kata lupango wana pe yoka condition pesa bango ebisi bango mutu na chaque chambre likolo na porte akoma kombo na ye ayo yebisa bango ya mibale bino mobala ko saka na bino te so boke libala mobala saka no zonga chambre no yango eso koma kombo nzoka na kibo moto yo zoka ni sa mutu olinga yo yango ko sekisa mutu ezaka bolingo te so eza na batu baga na bolingo makasi physique me abandoki pourquoi ezaka sembla o basala rapport comprendre te kazandoki koko na biso osala na sinel ao kipe ba mama na biso bien nzoka lupango asombela bango na ndenge ya butu akenda kozwa mutu ya mutu na bandundu na feshi ponga na mutu ya bandundu akezwa mutu ya mutu balia kuna baya kokunda ngo na kata lupango tango bayokani na koko na biso ya mwasi alobi boy lokwato wana banyonga batu foto futa tomoni moya ofuta ngote so tobi to boma bana to botika bana basi bango nyonso baza basi bango nyonso 6 obito zwa mabala na bango to kabayango na likele mabutu tango bazwi mabala ba mama na biso bakabi yango Maman Grâce makamuni e comme oleka na famille yango moni faites attention et là monsieur bomara biso ba chrétien eza sans foutisme na kati ya mamanzambe tolongolaka sentiment. Parce que la Bible dit Michée chapitre 7 verset 5, l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison. Mutumuzwa roza ndokima mobile na. Mutumusu pa roza la combattre mais un mois sina. A roza pe parana. Ma ben abiso za nini tolobare loko mingi. Landa leona répondre Maman Grâce. Bato bele balobara so lelo babine maman na zando tata na zando ko loba. Kutunga depuis na mwana muke alianga te akolisinga ya botanga akolisinga tangisinga alianga te bongo lelo na kimukolo ndage golianga na répondanga batu sagement taba ya mwana bapesa ke na libala te omoni taba mwana na bapesa na libala te na libala bapesa ka tabo esi akomela batika ko kola potango komela bapeso na libala bapeso na likele mbabutu eta o makambo wana bandi ko lekana kata famille nzoka bazwa mutu bakunda na lupango na kata nzungo bakunda mutu azwa mabala ya mama na biso nyonso je dis bien bango nyonso achango na kati abi bobo mabala na ngate mais bozwa ka mabala na bango bobanda osela ngo po azaki na banyongo butu sikoyo yeta mwayo okufa landa makambo moleka mama kulutu na biso ya liboso akenda libala yango moni na banolo balikamboyo na spiritualité
soki nga naza réclamer na kobala te so nakuta na mwasi ando fokse nga na bala soit mwasi ana okufa soit babenga na ye yango moni bato ebele akuta na mobali babanda ba promesse libala esuka na kokote ba date boye na misapi bakocha date boye ba remporter bakosomba pe biloko libala bien mo yo ba kesu sa kote ba yete na musu pe kudu na koweti bazongi liso à zéro. Pourquoi? Parce que moto yo bache déjà na kati ya réclamation ko bala te. So ka ju mobali par force mobali wana linya bala ye. Soit ba okimisa mobali wana, soit ba oboma mobali wana, soit za makaste. Yango moni mutu musu akufela ka mibali ye azokanga makake famille nanga baza mabe mais luka po ye ba cause. Ke makambo ezo sala mapona nindi. Mais pourquoi makambo ezo komela kangai? Mutu mususu omona akoma okote mibali boye na misapi o musu ayaka bimaka fiancé akenda musu aya bimi fiancé akei musu aya bimi fiancé akei pa vanda na ya koma olobaka ke mibali baza mabeto boyite est-ce que bango nyonso ba ya repano bazala ka mabe non non tout place bakenda o yoka pe place ake abali oui mais eloko ni ne sala ki abalota ke bala place mususu au mona diable tena makanisi ne o eloko wana ezaki ya yote chance ya yote te mbatu misu ba conduire peuple nzambe na erreur eza pe biso basala nzambe ole bozongi sa conscience abatu ba comprendre mama na nga grâce comment mutu asali makambo nyonso asombi biloko nyonso ya bala yo atiki yo akeba na mwasi mususu pe ole zala ta mala moko me ya yo répéter kaka pe bazo biso ke o ya ke wana za ya yote te bible zolo ba tu perdras par ta faute l'héritage que l'Éternel Dieu t'avait donné tozo bungisa biloko musu pona ignorance. Et tant que la cérémonie on est salami na lupango mama kulutu na biso liboso akenda libala ba umeli tena mobali ba boti bana et yo sala ke mobala kufi ayo zonga na chambre ya koma kombo likolo oya mi balé lisu mama kulutu na biso abandova na livulu ba kabona na mobali ne pona nini po lambaka biloko mungu eleki mobali a déclaré abisi oh mais comment lelo lambi mabebo na miso ba camarade nga ba le biloko mungu eleka boy ebise yo la sanga olamba depuis nga banda olamba yo mto lambela ngai ba discuter siri mobali lobi na tongo ebike ezala ngo ambiance akene musala quand nenga ke musala mama kulu na biso akanga biloko nyonso ya ndako azongi lisu na chambre na ye donc eloko ezo pousser bongo eza yete et c'est parce que mutu bakunda na lupango na biso nde bande ko benda batu nyonso donc atoke libala fo zonga kaka troisième mutu mama biso moi mon père fit Mario ma grâce ba boti biso to vanda papa makambo ya ndo beba musale baby pona tetia bala yi mama biso atika lisu ne lorote ayo zonga na ye na biso tina chambre mama biso papa biso mama Mario yango na bisa batu basaka na lie TP réclamation te omoni lie ato kimiango ato voyage ke wapi c'est le bien lando et lando kaka e kangayo pourquoi pour makilo sanango ya makila lie so bandi okata na makila wana te lie lando e ko rattraper yo kaka atoki mindenge nini moyen ya bien ya okima yango eza na nzela prière yango on dit celui qui est capable de prier est capable de tout donc réclamation pe lien e banda ko landa batu ndengwana yango moni bande ko belé azo balate abota te azo abaze mekendaka azo abaze mesopanaka na kutena mona moko na église aolela abi papa depuis na sali mariage na sali 9 ans. Si on a vu Zemi qui sera 2 mois, Zemi fait bimo. Nzoka, tant que tu bandi au landele délivrance, papa na bango, papa ya botiye, le qui n'est à mobadi. Papa le qui. Donc papa le qui n'est voilà. A comment mobali ne ya butu, azwa nyama moko na kombo mbembe, a tchai na kata libumu. Donc chaque façon a vu Zemi, mbembe on a melaka ba Zemi na. Donc eza na bato belé ba vivre ba réalité oyo mais bazo zanga pe bato nini ba ko sambela pona bango elo musu ya mabe yangwana kozwa chance ya okuta na basala nzamu ba ko sambela pona yo eza lipamboli yango moni mabe mususu diable le roi yebike makambo yo e obebisa makambo na ye achaka bato incrédulité balanda makambo te pe oyo abandi o maitana mito bato basala nzabe ba aventurier banini mama Gracia s'il y a des faux il y a aussi des vrais. Omoni biso na bayaka bandolo bamuyaka moko afingisa bayaka nyonso et l'union lo bato ya sali mabe bango nyonso bazaka mabe yango moni diable achaka eloko wana na kata mito bana nzamba omona mutu musube azolanda biso longola chani wana di baventurier longola mission wana bango ka boy nsoka muto ya zolo babongo ana ba problème oye moko ozanga kimia misupe kudu po seka aseka ka place batu baza mais avant là la maya miso etangaki azanga muto a consoler so na yebiso makambo na mutema na ngate moye bango ezate
mais oyo c'est important koluka ko délivrance na kata vie na yo o kata biloko wana pour que vie na yo ekoma libre. Maintenant pour les gens baloba ke mama biso boko linga tangisinga kolisinga lelo koko lianga te nazonga ka epa na yo uti oloba ke taba liaka mwana bébé te na ibite so na lobi eloko mabe non pesa mwana taba te na libala oui mais non pour na bato na peut-être mon question na ibi ke mama nanga azando ki to papa nanga to grand frère nanga grand sœur nanga koloba ba créer ba trouble na famille et créer makambo belé donc vominga mona kima yango na ndenge ya ba prière conseil nino koko pesa ba miso pe ba mafu donc akenda mela alangwa vinyo surtout yango. Merci maman Grâce et yango na uti oloba eloko bomaka biso eza sentiment na mama molimo yango moninga na longola sentiment mama Grâce na pesa exemple moko na la na église pa na ngai na mwana moko intercesseur na otanga kombote soit zwi molimo bandi osakola aopia ba précision aolo ba mama vino précision mais to sali na 6 ans na rata église mugolo mususu to côté retraite na église non prier na osala délivrance abatu mo bayaki na bango aki na paralysé tant na bandi osala délivrance na moni batu na butu baye ko lobalanga ke fo babo mangai so tant ba termine na porte bazo ganga mutu aye okota bango na porte église aye ofongo la porte moi na nga intercesseur oya prophétisaka yenda fongoli porte bato wana bakoti tant bakoti babandi trouble vision eza mulai tant na yo sutuka na bandi osambela nzamba ye oyebisanga ke mwana no Priscille o azaka na kindoki na kati prière na benye na misu ya batu nyonso na bise Priscille yebisanga makamuni lelo sai na butu abandi olela olenga abinabi papa limbisanga ko benga na l'église batu lelo bayaki na butu po baya oboma yo pour na délivrance au sala muta paralysé ba bengi nga na téléphone po to ebani na bango yango na keno fongola bango porte bakota po baboma yo ngaku na bata magi na sima na boya ki po sino te yo monanga mais to sali ne 6 ans asakola rapé parce que soki na ki na sentiment que ye asakola ezaka ndoto ne batu pe babeta 40 te ezaka ndoto na ndimité. Maman, moi j'ai connu des problèmes dans le ministère. Il y a un peu de et nous avons fait ma grâce après ça mission pe li kaboni na osala. Biso bundi na kata l'église ya osakana te. Ya osakana te. Donc avenir mo babandoki ba sangani ba bi ye lelo obimate. Biso bakabela biso même bambongo mususu mutu azwi mbongo alalisi yango na nzoto ne pendant une semaine abinde na opesa prophète ne olia mbongo oyo il faut comme impidi que église kufa donc yango moni ti babenga nga liso nzambe zaka ya pamba te mutu opesa mbongo bo gagner ya quoi sur place donc domaine la sorcellerie eza makambo yo batu ba omema manaki sans foutisme mama nga ko bomanga te mama nga ko zandoki te pe yoka bien prophétie et ya kapona ko détruire batute ya mo na linga te ba benga nga mingi prophète na linga ba benga nga nabi pour surtout ba prophète ba prophète non bon omoni na bato ba ebité na belinyo lo banini quand même ba lo ga nabi ba misu ba benga nga pe frère nabi parce que na gibonzambe to na besoin ba pétété c'est important au gagner ba kota lola mais dis-moi si ma combo ya liso nzambe bien sûr que oui et za bato ba moni musala ndenge yo salama ba bité o vraiment za liso nzambe. Donc batunde bat ba pierre biso kombonga mona rola la tena la mugi on a combien tel te mama po nini musala ngo to ana besoin ba pétété to ana besoin to sungande milimo ya bana nzambe et donc tangu makambo wana ekomaka nde mutu akoma ko douter nango nzoka nde o est important zanini tangu ba yebiso likambo to nzamba la kiso likambo ala kiso te po bunda ala kiso te po panza famille mais po epeso ka mayele oyeba o vivre na mutu wana mama Grâce mutu oyo ayeba ko sambela na tina asambela bien yo zo prier ebite bituma na ngai wuti wapi pe mutu nini abundisa nga siko prière no yeke wapi yango moni bazebele ba okumela na prière solution ezate ba mo condamner ba sala nzambe na sambela trop na lembi mais o ba do sambela na biti te oyebi place bitumbe wuti te oyebi suksi te oyebi te bana baza sima na yango siko yo zo prier donc ezolo kwa to zo bunda na yo bakainga kitenda mwindu na miso no beto likofi bien deni
nando beta beta karate nzoka yo ozomona obando kimango vomena mona ennemi yeyo nde na obete bien donc batu tango nzamba lobi na bango bongo eza pona opanza famille te po zwa conscience oyeba ke ennemi na ngai yeyo fona sambela pona boye c'est un peu ça. Merci beaucoup, l'homme de Dieu. Là, Tozo, comme déjà, on a souka émission, na biso. Là, je dis un grand merci à Eric Isunda, un grand merci à toi. Zoa Opindi, depuis quelque part, ainsi que na bateau, on surtout balinganga vraiment. Nabi, papa, na biso, to comme na souka émission. Nini bana na nzambe ba okiko retenir par rapport ya sujet ya lelo oyo. To otei bango. Merci, Maman Grâce. Et là, on a rôle banabana nzambe ba retenir. Ezaba Lukanzame. Bible Zolo va chercher l'Éternel pendant qu'il se trouve. Invoque-le tandis qu'il est prêt. Nzambe a mis mon isakana batunyo sur Balukaray. Et exactement, il faut Lukanzambe. Et tant que Lukanzambe, Nzamba a mis mon isakati katabina. Nzambe Balukage na semblate. Luka penza Nzambe. Parfois, tu as des problèmes autant que je expliquer batute. Mais yo mo yebi ba réalité ni les autres passer na vie na. O poko bete la ngata musuli solote mais tant yango epesa melio na ye juste pour nous réveiller mémoire et monde spirituel existe monde sorcellerie qui existe ezali et quitte à toi ya olukelo nyanzam o sambela pour que o briser ba lien pe ba réclamation à famille na yo il y a des ma que les mbo ba famille ba sala yo yebate yo botama yango Maman Grâce na bisa pe batu moko ato tuna kamaka musu na famille zonga pe pa ba parano tuna bango bino bo vivra ndengeni bako na biso bazaka ndeni bazaka banani basaka pe makambuni esungaka maka mususu tango comprendre ngo ozwe bandeni ko buka bale ndeni ko katango et biso pe toza wana pona osunga bango parce que Maman Grâce tozaka ba starte na kondana ba plus basala nzamo balobaka to ba vedette to ba star ngana starte et pasteur et serviteur de Dieu na grec bazo benga bango ba doulos. Doulos veut dire esclave. Donc tous les esclaves. Or un esclave asa muto tant ba benye pona musalo asala ka fakende. Po asa esclave. Yango ba grâce ado benga minwe bisinga papa il faut passer mission. Il faut na ya pona esclave en Nzambe. Na ya pona édifier peuple en Nzambe. Donc tous les esclaves ceux qui paient bande comme mususu mona ke problème auto associé ba sali nzambe e pesa kana bitumba mususu okobunda ngo yo moko c'est bon mais so zana mutu mususu a fortifier yo et pesa pe makasi ya okende lisu liboso donc on est là pour na osunga biso na mabondeli na barequête na biso eza penza important makasi donc c'est un peu ça. Là je dis un grand merci na bato ba edanga na ba prière. Là je vois mon père spirituel, Michel Wangata, ainsi qu'à notre frère Poti. Un grand merci à toi, mon oncle Die Ibo, le berger à Écluse Naye. Voilà, tout comme dans la émission, numéro de téléphone Nayo. Si vous avez des dédicaces, c'est na nzimi o balanda kayo okiko passer en Merci Maman Grâce. Numéro n'habitué d'aller plus 243 84 43 22 22 encore 5 à la fin. Il y a un peu numéro WhatsApp et so benito comme les biso to zangate ko bon de la pona et na pesi mbote pe merci na musala ozo sala et pe bana nzambe nyonso balandi biso nzambe apamola bango. Amen. Merci beaucoup Nabino Ozaki Libozo Kalibaku Yolanda ngai surtout tant bon mon rapinda VR TV World da kota émission na bozala wana pour nota la carte pour na partager les sous na baninga oyo baso ki libaku Yolanda biso ti à travers cette belle émission ba comprendre les liens ba miso pe bazana ma problème belé peut-être bazolango solution te à travers cette belle émission bozwa opportunité ya koluka ko landela ba réclamation ya ba famille na bango place bazali devoir ezala kaka ya ko aimer ko commenter ko partager mes émissions et surtout na ba on bo s'abonner te bo s'abonner rapidement parce que on est retrouver nous surtout au lingaka. Quant à moi je vous aime énormément, on se retrouve à la prochaine, bye.